et bonjour, il y a trop de partout au besoin de Nabiso. En tout cas, c'est la votre Queen Messi KKG Messi Kenda. Na Rabino Mingi, na ceux qui vont la émission, oh, vous s'abonner, pour na s'abonner na noter, cliquez sur s'abonner, pour na oh déjà s'abonner, vous cliquez sur j'aime ceux qui vont se payer la vidéo, oh, vous partagez vraiment pour comme là, bah tout le monde sur ici oh bazali, un grand merci à j'aime, c'est pas là qui est derrière la caméra, et puis un grand merci na ba partenaire na biso oh bazo et biso. Bienvenue na émission ya Toye Kola munoko ya mboka na biso. Munoko ya mboka na biso ezali langue na biso moko lingala. Leo tu comprendre ba mot ya lingala na français. Ba mot to yebaka na français wana to yeba yango susu na lingala soki balobaka yango ndenge nini. Yango to zo ba nono ba partie ya nzoto abatu kota makambo mususu. To ko ba nono na mutu. Mutu ezali na lingala mais na français to ko benga ngo la tête. To zo mona mutu eza na suki. Suki eza na lingala mais na français eza les cheveux. Mutu eza na matoi. Matoi eza na lingala mais na français to ko benga yango les oreilles. To moni les fronts eza mbunzu. Mbunzu eza nde les fronts na français les fronts mais na lingala ezali mbunzu. To moni susu misu eza na lingala mais na français to ko benga yango les yeux. To moni susu ba sourcil ezali ba kiki. Na français sourcil mais na lingala ba kiki. To moni susu masala ya misu nde benga kango basil nde masala ya misu. To moni zolo na français to ko benga yango le nez. To moni matama ezali les joues. Matama ezalaka na malusu na kasi na yango o na lingala babengaka ekoteli ya matama na français babengaka yango ba fossette. Oza na munoko ezali na lingala mais na français to ko benga yango la bouche. Munoko ezali na bambebo to ko benga yango les lèvres nde babengaka mbebo na kasi ya munoko to ezali na minu ezali oyo to bengaka les dents. Donc na lingala eza minu mais en français ezali le dent. Donc comment on a sous les bras ezali maboko. Na lingala maboko na français les bras. To moi sous les pieds ezali makolo. Les pieds ezali makolo. Na lingala makolo na français les pieds. To moi sous maboko ezali na misapi ezali na France na lingala mais na français ko benga yango les doigts. Misapi ya maboko na français babengaka yango les doigts. Misapi ya maboko eza na manzaka eza na lingala na français ko benga yango les ongles to kota na biloko ya ndaku to moni toza na les assiettes eza basani nde babengaka yango assiette. Basani ezali na lingala mais na français ko benga yango les assiettes. To moni kiti ezali na lingala mais na français ko benga kiti la chaise. To moni lisusu mesa eza la table mais na français ko benga na mesa ezali na lingala na français ko benga yango la table. To ko mona mbanda ya mama na français ko benga ye marâtre mais mwana nde ko benga mbanda ya mama na bango marâtre mais yo moko mbanda ko benga mbanda na yo rival ni bamaka mbanda. To moni susu ebonga eza na lingala mais na français to ko benga ebonga escargot ni babengaka ebonga escargot. To moni mbetu eza na lingala na français babengaka mbetu le lit ni babengaka mbetu. Donc le lit elakisi mbetu na lingala na français ezali le lit. Donc to moni susu lopango eza na France na lingala mais na français to ko benga yango la parcelle. Na lingala to bengi lopango na français to bengi yango la parcelle. To moni lisusu nzela ya minu. Oui, nzela ya minu ezali oyo ezalaka na katikati ya minu to bengaka yango nzela ya minu na lingala mais na français to ko benga yango la diastème nde nzela ya minu. To bandeli nzela ya minu eza na lingala na français bako benga yango la diastème. To moni bitabe eza na lingala na français to ko benga yango banane. Na lingala bitabe mais na français okobenga banane. Bitabe na français nde banane. To moni susu kokalinga ezali na lingala mais na français to koloba frire. Donc kokalinga on ngisa mona akalingela le kona akostoko ko isende ko frire.
frire nde lakisi kokalinga mais na lingala kokalinga na français nde frire tomoni lisusu kotumba ezali na lingala mais na français tokobenga yango goiffre donc goiffre nde lakisi kotumba na lingala kotumba na français ko goiffre tomoni lisusu mbisi ya kokauka eza na lingala mais na français okobenga yango poisson fumé na bandeli poisson fumé mbisi ya pamba okobenga yango poisson mbisi nde poisson donc mbisi eza na lingala na français eza poisson mais mbisi ya kokauka eza na lingala na français tokobenga yango poisson fumé nde babengaka mbisi ya kokauka na lingala na français poisson fumé tomoni lisusu likayabu eza na lingala tobengi likayabu mais na français tokobenga yango poisson salé donc na lingala likayabu na français poisson salé tomoni lisusu balobaka oyo ekoya eya ndenge baterme na biso tolobaka na signe yango oyo ekoya eya mais na français tokoloba advient que pourra donc na lingala olobi oyo ekoya eya mais na français tokoloba advient que pourra tomoni lisusu muselekete eza na lingala mais na français kobenga muselekete le lézard na lingala muselekete na français le lézard tomoni liboka eza na lingala na français tokobenga liboka mortier donc liboka na lingala na français obengi yango mortier tomoni nzete ya liboka ezali na lingala mais na français kobenga yango le pylone nde eza nzete ya liboka mais na lingala nzete ya liboka na français obengi yango pylone tomoni lisusu bandindi eza nini bandindi babengaka yango na français fil amer na lingala bandindi na français fil amer tomoni lisusu bololo tobengaka yango na lingala bololo mai oyo eza bololo eloko oyo eza bololo na français okoloba ezali amer na lingala bololo na français tobengi yango amer lingala bololo na français tobengi yango amer tomoni lisusu kokosa eza na lingala mais na français okoloba mensonge to lukuta mais na lingala lukuta na français ezali mensonge biloba eza na lingala okoloba biloba mais na français okoloba nini commérage donc biloba na lingala mais na français obengi yango commérage tomoni lisusu songi eza na lingala na français okoloba médisance donc na lingala olobi songi na français okobenga yango médisance tomoni lisusu mutolo ezali na lingala mais na français okobenga mutolo nombril donc ezali biloko oyo faut toyeba yango na mutu na biso to comprendre yango na lingala eza nini na français tokoloba yango nini parce que eza na bato ebele bayebi langi ya lingala te mais baza na posa ya koyekola lingala toyekola monoko ya mboka na biso ekoyede biso to comprendre bamo oyo ezalaka na lingala tokomisa yango na français to bamo oyo ezalaka na français tokomisa yango na lingala toyekola monoko ya mboka na biso en tout cas c'est important okozala oza na esika moko boye omoni bacongolais yo loko omesana na français okoka kosadapte te mais soki ozala na émission ya toyekola tout le temps avec Queen Messi KKG na aide ya j'aime c'est pas là oyo ezali na nsima ya caméra baimage web bakitoko boye en tout cas un grand merci à toi j'aime c'est pas là ma confiance tokozala na émission oyo mingi tout le temps oko comprendre français malamu okoyeba traduction ya français na lingala okoyeba traduction ya lingala na français toza eloko babengaka ndoto na lingala tolobi ndoto mais na français ezali songe ndoto na français ezali songe makanisi na lingala na français tobengi yango pensée makanisi na lingala na français tobenga yango pensée lokuta tolobi na lingala lokuta na français ezali mensonge tomoni koko ya mobali na lingala na français okobenga ye grand-père tomoni koko ya mwasi na lingala na français okobenga ye grande mère tomoni ndeko ya mwasi na lingala na français okobenga ye sœur ndeko na yo ya mobali na français okobenga ye frère
Donc c'est pas terminé là, on va encore continuer, on va encore continuer, on va encore continuer. Donc boko yeba lingala na français la émission na biso ya toye kola monoko ya mboka na biso. En tout cas tokomi na suka ya émission na biso ya lelo. En tout cas bo s'abonner, bo partager, bo aimer en vidéo oyo. En tout cas bo partager lien oyo monoko ya mboka na biso ekende partout partout partout. Bato ba comprendre lingala na français. Toye ko rappeler to lobi ke na lingala oyo soki ka boité toko percer, toko loba lisusu oyo wana to lobi te. Oyo za na poser ya soutien, to za na poser ya ido pesa biso likula émission oyo komela biso to benga biso na numéro oyo eza na si wana oyo ezali 081 644 07 44 plus 243 81 644 07 44. Tokutani na mikolo oyo ezoya soki nzambe abateli biso ngai na biso bino. Bye bye, on se revoit au prochain numéro. Quant à moi, je vous dis déjà bye.